cause nini ozo sala cause même ça ba divorce mingi esala na poto ozomona lelo bana na biso bakomoko tuna papa bana basala bana ndenge yo okosi mwana tant mwana okenanga na akotika na Google abetika ndenge basala ka mwana ezala na français ezala na anglais ezala na portugais na galema tout ça s'explique yango bande monanga ezama kama soni ezama kama oto so okuta nango le jour au jour ngana okuta nango yo okuta nango bande ko okuta nango ke ba mère ba ko déclarer ba mère ba ko pesa ba raison ba ko pour ko ba so ke ne libanda ba mère ba ko ba pourquoi il aussi ba so te ko so se pela le sous-souté jelo est-ce que nous avons sous bateau ya ba 3 nzela ba 4 nzela to ko ka ba nzela moko lelo to la vérité lelo na 40 45 50 ko aso ba solo te to ko ka nengi moko na mindele oyo to kuta to se ka para ni to lia kana bango biloko moko to ko mosala na bango misala moko abi mena système yo ngule bo pesi na vie na bino na kusala mingi alors que je pas dit que vous avez un temps où vous avez 50 60 ans les bukani le deux hommes ba mère mi ba autant de la otengama ba père autant de la otengama et pour ça la 3 fois par semaine ça la 3 par semaine ban Afrique ban Europe ban Amérique ban Asie ban Océanie bana mukili mobimba biso nyonso to s'abonner massivement na Kianzila TV. Abonnez-vous massivement sur Kianzila TV. Bagage, ba télé-réalité, d'émission, nyonso etali culture ya RDC. S'abonner massivement na Kianzila TV. Pour s'abonner massivement Kianzila TV. Pour s'abonner massivement. Kuna bato kabino bodinga ka ba choix na bino nde bokokuta biso nyonso to s'abonner massivement Kianzila TV. kuna bokuta bagage ba émission ba théâtre solo culture nyonso RDC vous allez décider pour s'abonner ponga toi na s'abonner Kianzila TV. to s'abonner massivement Yango nem amu so appliquer place ana boba muna pupulu bamna sala boba muna pupulu na badance na ndena kota na beti boy na saliboy na kanya na beti na zoisuboy na lamyo kindi Kianzila TV présente émission Nzila ya Velela ya Gonde Mobombani ya Bomoi na biso Nzila ya Velela mbote na biso na balandi na biso ya Kianzila TV mbote na bino et puis merci beaucoup na fidélité na bino na ndenge bozwaka temps ya kolanda biso banempiango na ndenge bozwaka temps na fidélité na bino ya na patience wana ya kopartager l'émission ya kopana sango en tout cas mbote na biso bandeko na ngai lelo na kopesa mbote lisusu epai ya ndeko na ngai master na ngai na Yulis John Dongala l'ami de France John Dongala Richard Mozio na bosa nete master na ngai bienvenue Mupao Mokonzi mari na zeso que no kopesa koma mboka mais Mupao Mokonzi bienvenue mbote na yona mère elongo mbote na master na ngai Manu Luvaka mbote na ngai na Vicky Sunda mbote na ngai na master na ngai Emma Baka mbote na ngai na Junior Amorio le Junior Amorio na Rwanda avec masolo ezongi et puis na maisha et pas ya BDG na maisha pe ba kubire kezongi donc balande Kianzila TV ngai abino na ile susu ko beta masolo omoni susi na biso na Kianzila TV tanto lobi Kianzila TV Nzela Nini TV susi na biso penza majeur ezali to lakisa bandeko Nzela Nini tokolanda to lakisa bandeko tokotambola modèle nini po biso ba yindo toza ya kobunga yango moni to lobaka toujours non futuka pana pambo wa vidila donc toza penza ya kobunga na makambo ebele
toza kobunga sur le plan culture tobunga, toza kobunga sur le plan religion, toza kobunga sur le plan éducation, toza kobunga sur le plan politique, toza kobunga. Yango balobi ke non, mboka oyo eza na politique na bango moko te, na éducation na bango moko te, na politique na bango moko te, na culture ke bonzambe na bango moko te, ezali lokola ebale oyo eza na mbisi te. Ebale eza na mbisi te. Et puis ebale yango eza na mbisi te, et puis eza kaka na mai ya mungwa. Yango bake non eza na utilité. Yango moni biso lelo ba Afrique, ba mboka na biso mabele ba koko na biso, mais tellement toza kobunga, tozo profiter na yango te. Bato musu baza ko bénéficier na mabele na ya ba koko na biso na mabele biso ngo tufuto kima na Afrique poto ya awa. Lelo te ko beta te ko sala mo réflexion to sala lelo te ko tala cause nini oyo sala oyo ba divorce mingi et sala na poto. Pour ma solo oyo na manga ko pesa ngo ba mère ba beta. Mais baso koka yango te. Mais le là ngamo on sa père biso moto vivaka makambo yango lelo Nancy Bobo le grand réalisateur Bobo Semelof tinga mona beta masolo yango magal oh non oncle Mbuta moni ki ngabite e ko sala tabou te moni ba bloko ngo o biso kima to ba tabou mais ba ba yango dia na classe le to moni a ba ko beta masolo ngo déjà na classe déjà na ba 3e donc moi ça déjà na 8 ans 9 ans déjà Barcelone mais on beti là déjà na classe alors biso so la ndaku o le to kebi sa bana to la sa bana to mona ko tabou ya to so mona ba cause bana na biso ba so ko développer te le to comme na moment moko oyo tant que ça dans mona ça déjà na 12 ans ça déjà na ba téléphone smart ba android oyo déjà dégâts le aussi na lo ko bo la mona pour tout en route na YouTube tout en route na Facebook tout en route na Messenger. Ozomona lelo bana na biso bakomoko tuna papa bana basala bana ndeni yo okosi mwana ntango mwana okelanga na akoti kaka na Google abeti kaka ndeni basala ka mwana ezala na français ezala na anglais ezala na portugais na allemand tout ça s'explique le tina moto ba tisa tabou avant tout na kota na émission oyo na masolo na Robert Labino masolo oyo ya tabou na lina na toyo na mama oyo tout bobo Semelof tiana no audio mama oyo c'est très important pour tout développer yango yenge keno makesa munjila Kongo mbote libota nyuso ya bana nzambe plus news tuzwami oyo ezali makuku matatu malamba Kongo Angola Kongo Kinshasa Kongo Brazza bana ya Kongo jantotela yenge keno mbote na biso nyonso bandeko na zongi so liboso na bino poto meka kosolola ba masolo na biso ya mukolo na mukolo mwa mikolo to soli te mais bon ndenge zala kaka ngai yo na zongi to solola so mwa muke lelo na lobaki mbaleleki to bana ko traiter ba dossier kaka o to lobaki déjà po to bana ko fongola to zoka mwa likambo moko to lelo to lobela vie na biso ya couple vie ya tata na mama donc to pesi na honneur wana respect na ba tata respect na bambuta respect na batata na bana respect na banoko respect na oyo nyonso abengami mbuta topesi bango mpenza lozito wana lelo na banda peut-être mpe eza nango sangisa mais na banda nano mokie na bamama bamama en tout cas tolingaka libala nayebi te mwasi nalingaka libala te wi apart bapeve eza somoka oyo ezaki makambo spirituel toloba mais na réalité bomo nyonso alingaka libala eza na baage moko boye torevaka mpe torevaki nde yango oyo ezosalaki soko komi na age moko ozwi yango mpe te ezobetisaka bato mabaku ezotindaka bato bakota par-ci par-là place okandaki te doki oyo elemi yango soki mbuta na biso ekomema yo banzela oyo oyebaki te bolingo mpasi bolingo ezosenga mpenza ifo mpenza mutu tozala na nini tozala mpenza na complicité tozala bomoko doki biso bata bolingo toza na kati ya libala kwa doki kamona naloba bandeko na ngai bamama en tout cas awa ta nalobaka bolimbisa ngai nalingaka mpenza nini wana teke ye azolakisa nini ye nani te ndeko ta mosusu nazobetela bilonga mpe ta mosusu esi nazwi deja ya ngai mbando na ngai peut-être eza berere avi na ngai peut-être ngai mpe nazwaki mwa mayele kaka na ndenge nayokaki moninga moko alobaki soki balobi likambo moni kosala concerné te mama papa etali nango yo te tika ta mosusu message ezaka mpona motu moko bokoyokongo te bato sa mona ezalaki nonga ya motu moko boye bato mibale
mpe toi disingana lo makambo yo yebi yango te ozo jejenga ta muso yala kisini yaza nazaka le ko yo zali ne berere na yo na mabe na yo na kitoko na yo na comportement na yo ya malamu na mabe nazaka le kwa mutu nyos na ko za musantu te na mukilo yo musantu azali peut-être menga se kona za musantu te nazaka na ba défaut ta muso ba défaut na ngona monique non po ba linga ba continuer ngo te tikana na pesa moi témoignage bolingi fana lo baka keza ya ngai beza ya kingani te donc soki nzamba to disinga pe vamuke pe meminga kana lo bla likambo soko monique ko tire mo loko tire soko moni pe ko ezala ngo loko tire te o lekisi na yo kaka te ezala ngo lokaka film total ko so surprise to lo o zappe na yango o ko ezala ngo WhatsApp so yo kaka voir makuku matato bi ana se plana ngana yeto longoli na yo soko monique ana yo kana ngai soko po partager matondo po eza kaboka ka te to lo baka na yo mto partager na ngamla lobi na pa ngana yo kelaki nyoso zo sala kaka doki biso bana ki kongo to bunda mpando zo sala kaka force quoi to sangsa ba force na biso nyonso ba mama ngala ngalo baka ke en tout cas na soko moi ba mama ya baki mama libale zo déranger biso surtout na okene mingi na makambo ezali ya suku to lo bilango bongo ya suku ya chambre donc to lo banana makambo wana dans l'ensemble to lo ba to banana na dossier wana ba mama belé na moni to sala berere to sutukira makambo bo ko bala mikina zo yebate ya mo ba ke faut sala ka visite na bo mwana mo za bien. Pour les autres remarquer moi soit zo réclamer makambo wana kotala mama disali déjà 40 ans o banda ki vie ba musu ba banda makambo wana ta musu na age ba 17 ba 16 ans même tout na 16 ans tu es comme na 40 ans ozo réclamer ka makambo boy tu es comme na 50 ans ozo réclamer ka donc yo comme to lire biloko tonda kate yo comme ba lesa konda mundambo mais quand même ba mama tout ça la pe batute tout tala na mboko to ye et puis tout tala ba âge tant yo zo réclamer kotonda kate mais tala âge yo salon âge mbali na salango tala mbula boni bovandi zonga sima et mabala monsieur c'est déjà 25 ans et ça les 20 ans et ça les 15 ans et ça les 10 ans est-ce que mabala na bolinga il y a 10 ans passé azalaki ka ndinga za lelo nzoto nzamba pesa naturellement donc azala pe naturel azala ndinga za ikala yango ndinga za lelo mais non ayo zo pusala nzoto pe zo pusala maladi zo bima ba fatigue zo bima ba problème zo bakisama ezana ba famille ezana bala tambo linga ta muso na mwana te obizo na mwana moko obizo na bala miki lelo bala bakoli bakanga mwana awo ba beta mwana awo ba sente mwana awo mwana zo tanga malamu te na classe famille kula ba benga ndeko kula basali opération kula mutakufi kula mutu na hôpital ba stress nyoso wana boyebi te ke nyoso wa mutu so wa kimilongo conséquence nango fe mona na kaka na nzoto moko wala nyoso sumu nyoso fe futa na nzoto wana to yebi teke ala mboko misala to sala okende musala mususu mutu musala ke musala doki poka akende ba collègue bazo tie déjà mal à l'aise mazana choix te fa futa ndako atake responsable mobile fa futa ndako makama mona musala yebi te toute la journée passée ndako tavan akela musala tanso ba merde tanso sali ba erreur moko commettre kuna na musala tango yana ndako bolingi fa zala ndenge nini ube to lingi fa zala ndenge nini total la mibali pe musala basara na poto la majorité mibali na biso batami na manibat na construction soko le na construction ta musu na baza ba infirmier ba aide soignant pardon mais total na soutenir ba période ou ba période ba traverser émotion na bango tout na compte na ngote ke mutu moko za aide soignant bi azama ake ko sala collègue na yeta musuzu akwe kula maso abukani bi akwe leke loko bi abungisa ke loko bi sala erreur moko mezeleki malamu te bato basaka na bopito la maison de repos ta musu patient na ye moko bo bayebana kim akele na tongo bo patient ba changer état changer comme grave ou bien akufi mais be émotion na nyonso mais yango na siko sala ke tango muta ko vanda o tonda ndenge nini to la ma pe biloko to lia ngom kolonso ndenge moko te bo comprendre langage na so lobela to tikana ko poussa ba mibali yango mibali so melaka ba kisi est-ce que c'est normal zo mona ngo yo mwasi na ndako yeba penda ke mobali ke melako kisi eza njoto ata na semaine moko soki esali te ata soki esali mokolo moko c'est bon ntango ezali kosala mpe mokolo nyonso ezali kosala nango mokolo nyonso tozalaka mpe kokingo baka oyo baza na mayaka baza na kingo baza na mayaka te yoko masolo mosusu bato mosusu kutu doki ota pusana te na lingi soki nini neti neti mais bamisusu bazoleke te bazolela mais finalement biso bato nzambe tozalaka bato ya solo babi moto tozalaka moto tolingaka nini mpenza biso bato mwindo biso bana basi biso bayaya tolingaka nini mpe tolukaka nini toyeba meme eloko tolukaka te tozotiaka bato bapression yango mbala kokende kuna ke melo bakisi mo tozoba bakombo soki bakita mata soki bankoro soki bakisi nini botala conséquence nango après ya bamibali mosusu mpe basepesaki basi na bango avant bamelaki bakisi wana mosa valage yo mona mbala 30 soki mela bakisi wana bongo oyo yo bakwa soki bokono na yo nzoto eza wapi nzoto na yo doki eza na bokono te pardon bokono nzoto eza na bokono te soki oyo makasi na yo moko oyo nzambe asalela yo eza wapi
moi c'est bolingana sika pona ko impressionner ye donc yo muto lingana papa impressionner ko melo bakisi ozomona za danser tala mobala danser za raté surtout ba blessé de guerre le bango mama lek nanga surtout ba combo na blessé de guerre na jongo pana ye surtout ba blessé de guerre bo sala attention hein pour moi mbali mo pana yo ya za danser kutu aza danser te soka za ki danser de kuna atika ki était oyo ko maliba no po yoki ko kuna mutu mususu kuna doki soka banya ba travaux kuna doki yekutu akosala banda air supplémentaire lukuta la bandi sika beso ke melo biloko kuna na ndenge nzamba sala mukini na corps médical bien que na sala ngote mito yoko apena batala baninga eza bongo te to zamba problème bele émotion ba problème donc to comment batami ya plaisir eza mukie même ba nouvelle malame comment mukie soki yango te facture leki ou bien oza déjà na soki na nkaso oza soki na médiation ou bien ba bengi yo facture bakanga contravention batindi ou bien bana ou bien famille ou bien oza tout le temps donc stressé na mboko yo alors wala na stress ke na nzela moko te ba mama to doser ba maman en tout cas to tika ko pousser ba tata ba ko melaka bi mela to ko pousser ba papa ba sala n'importe quoi pour ba se plaisir biso ozana âge nini mais ça la âge na yo oyo ko ta maman zo réclamer ba bongo lobi oyo ko logo benini maman ya 50 ans maman ya 40 ans maman ya 55 ans ozala ki wapi tamba dinga ba zali ko sepela maman ozala ka wapi oyo ko musamba lo ko zolo moko boyo ko sisi ba valeur nyonso boyo pona nini pona yimdo zolo ba mingi bon so ka sa malade soigner ye boko fana bino te bosala ki 20 bien tamuso botikala bino na 10 tamuso ya okufa bien to okufa boko fana bino ndemo na tena 10 tikali bon ba to bazaka siko danser ba machine de guerre to yoka apena bango kuna danser ba kabana na basi polani soki yango mo defense sala libala oui eza nécessaire faisala mais yango te ke olinga mutu wana te attends ba lobo sala kana vitrine eza nécessaire na biteke ezala te ezala po yango pe sala bien na kati soki ezali mais soki tozo bela nzoto eza malade ko photo ko forcer ba papa te to forcer bango polani obe bokena losambo obe bokena bakisi na biso bokoko obe bokisa mundele ndenge bakomona epai bokotalisa mais ate ke to bana komemizaka tomonaka bango nga mponaka mbala danza azalaka te mbala danza aza na mwasi na kati ya ndako na yo mpe mwasi danza oza na mbali na yo po soki ozalaki danse nga ata mosu blessé de guerre moto nazwi yo soki abwana basi 2-3 mais yo moto ozalaka obetaka ba air supplémentaire bo baso bakimi mpo na nini soki yango moto esalaka libala baso yo ta yo ko so betre tolo nga pena tato somo ye penza ete ye machine de guerre machine de guerre anix sa machine fufu anika danser ye pena bangende tika la raté d'accord ndimi bongo bato banika ka liboso bakimela ki pona machine yo zaki bien do yondo muto kutendenge le bango ndoko nga mufinu nzungu na mufinu kunango do makamuse za la kane biso lo bakalumbu la muzita yondo tambolo lukia yo mufinu ke pesi malamu bo vanda kumisa nzambe me ko chola te po auta yikuna ota musaza yako pona fufu malamu te yangwana ba raison wala bolinga kuti ba betra kabino ngote ni ba tata ba mama ba betra te ni ba mama bino bo betra ngote eza masolo ba foko po wala do to respecter ba tata to tenir compte penza mutu musu azobetra masolo musu alukuta ya okaka yo ikala ba television be ya bato oya kolanda boyota musu basala bango makambo wana te mais lelo ba mama penda bazo sabato soni biso ba mama to komina bozoba moko doki ata ko na 18 to sala kango to surtout kile nini poto kaka elo ni to surtout kile to ko mosamba saka ba tata na kata ndako saka ni poto kaka bi elo nini na yo moko mona bozoba déjà mutu ba stress mais so ko côté moko boy to pia conseil mukie ka ko lela na ko yima mais ozotala âge tata na sala ngote ozotala teke age akomi nango na famille na bango akomi noko azoki ebalisa bana tamoso tata leki tamoso bandeko bakufa batikile bacharge mais nyonso ezojoue na bepole na ye na mutu na ye yango bamoni mibali mingi bazosalaka ba AVC tozosenga bango mingi toza koexige mingi todose bamama toka kote wana todose libala ezalaka nango kaka te kofo onikisa fufu malamu ozala machine ya bien okisaka ba air supplémentaire te bamisalo bato bazosalaka na poto tamoso moto bana bimi azana azwa mosala contrat te nyonso eza bestress azolinga ta musa sala pa moko boye azwa mwa crédit moko boye ta musa musala contre zate ezo pesa ba stress boyo lingi siko ba stress siko ese mélanger nyonso toza na compréhension ngana zo bla makamo en tout cas papa comme déjà ba 40 ans to tikeza ba foko pesa ba forma solo to tiko lobela ba solo bozoba wana ki tata nga boye papa bo tika pe bo battre ba nzoto na bino bi mela te so bo bino so bino so banda pe bela mela ba so ba komi bazo mona ka bino bo tika so ba tuté na yebité soki mwasi alingo kima na ye wana eza nango réseau te akokima na ye kaka botikaka makambo wana ke soki bakemelisaka bino biloko boke kosepesaka eza bafokop nga mpena modele azalaka boye bien ke eza kambo nanga personnel te me lobi exemple kaka na tire mobali nanga mpena nakangi omelaka biloko oyo bimelamela wana mpo soki mpo na nini mais guerre obimako guerre obima mpo nini nga naza nani oyo emelanga bimelamela okomisi nga nani naza nani te
tayebaki yo ntango tozalaki toyebanaki toyebi tozoyebana tozokendelaka modele wana eza te ke soki nzoto eza maladi mais là papa c'est normal soki mpona kosoigne nzoto eza bien koentretenir nzoto eza likambo mosusu nokoki komela mpenza ke non okoki koboma moto yo na ringi na nani nani akokontene bino ke yo obetaki 10 makofi abetaki 3 makofi nani arbitre aza te bozalaka bino eza likambo moko besalaka bie bosolola yango bien alors totika baje wana totika bamamanga na ye kosolola na bino bandeko na nga basi na nga moko na kati mpe yango nalobi ntango mosusu mpe eza conseil nga moko naza komipesa ntango mosusu mpe nazwaki conseil ntango mosusu nakutamaki nango boyebi te mais dans l'ensemble eza makambo tozoloba masolo ezobeta mais ezosala betise ezosopa bato ebele oyo kobebisa libala na yo bamisusu bakomimela mobala camarade na soki camarade mobali na yo akosala nini après avoir ntango omoniki ya nikisaka machine ebie abali yo akeno wapi osambisi kaka mobali na yo longoli kaka bavalere mobali na yo asali yo nini nga napesaka conseil moko bandeko na nga basi oyo mpenza ezosukisela awa soki omoni oza na ndako oza erese te ezala machine ezala na bizaleli mama orokende koyibaka libanda ozongaka ezolongola bavalere na yo ezomemelo mali chance na ndako kende na yo kaka soit vandisa mama tata na bana solola lakisa maposa na yo boye nalingaka boye tokende boye totambola boye voiture oyo mikolo tosala malamu te tochange na biso voiture tosala boye tochange bakiti eza voiture na bino ya bino mibale botambolaka nango bino mibale bapropriétaire mais eza teke nde tozobimisa makambo mosusu libanda boye eza mpenza propre mingi te kua surtout bino bamama tozopusaka batata na bakote mosusu ozalaka na ndaka ozokendaka libanda okendaki na 12h mbango ozoki na 13h coupe lemba bakalisio lemba mpenza babengaka coupe mudinda coupe lemba ezosala bala ntango bakofinga bazosangisa basi nyonso nde topesala baconseil yango ndenge nini oui oza d'accord otikalo libala mais eza mabe makasi oyo balobi verbode donc c'est interdit kozali okebetaka bakufra ozongaka exemple nini okopesa na bana na bandeko na yo na baniesi na yo exemple nini oyo omema bamalédiction mwasi amemaka ndenge ezalaka ta ndako tokolobela yango mokolo mosusu antuka mpona lelo bandeko na nga nayeli bayaya te nalobaka oyo nalakisa bino soki nini te naye kolobaka ke eza age tosalelaka ba age na biso totika na biso kobetaka mabango pampama wana doki eza age lokola age ezokola makambo biso mpe ezokola doki tozwaka makambo nyonso teke soki nasali boye te kozongisa boye te toza kolekisa aire doki boma lere kua oyo eza masolo moko doki ya boma lere na age tokomi nango tosolaka sikoyo tokobalisa bana ndenge nini bakoko na biso tomona kosakana bango na parke ndenge nini sikoyo na mboka kuna oyo bakende pension mpo bato mingi bakomi kokota deja pension oyo babandaka mpe mosala va nyonso wana toteni age nango eyaka te mpo awa na poto lebaka nango tokoma bacamarade na bato ya 60 ans bato te donc na ba age mpe ezokonte bato mosusu azotio kaka azolobela wana azotio nde na baerreur azobetela masolo buzoba ntango yo kokende bakangi yo kuna libala na ekufi ye mutu bandingisaka fufu malamu te atikali na libala na ye en tout cas soki nakomi place boye bamama na suki awa bala nsima peut-être tokosolola mpe tokolobela bapapa na biso bango mpe na part na bango baza na mwa responsabilité ya makasi kutu ntango mosusu boye tomonani mbala nsima botika malamu matondo yoyo lusala muyenge yoyo bon nakanisi bino tu boyoki audio mama oyo abeti masolo ya kati abeti masolo ya kati atalisi biso lolenge nini ndenge nini fe ezalaka yango bandeko na nga eza makambo masoni eza makambo oyo tozo kokutana nango le jour nga nakutananga nango yo okutananga nango bandeko tokutana nango masolo oyo eza très important tobeta yango très important po en tout cas masolo oyo bobana kozwa yango chaque samedi en tout cas bobo sem love dodo kolo s'il te plaît fo émission oyo ya masolo ya kati émission sur tabou faut matango toujours na faut matango toujours dimanche te faut matango samedi na 21h pour pas passer na petit que no avec non na kanji la TV to la rendez-vous na mpia mabeta masolo ya kati samedi na 21h to ça les formes go et moto to bolia ba papa to abi papa pa to débattre na papa to abi pe mama to débattre na mama pour masolo oyo très important faut mettre en point yango to sala ka fondement ya ndako yo to sala ka fondement ya libala fondement ya pays pour ça masolo oyo de mokiliza na ngote ça masolo oyo de mokiliza te ça masolo oyo de évolution na ngote masolo bana de base faut to voir ça ne masolo ya moyo me ko beta na ndengi ya boyebi na ndengi ya ndwenga na ndengi ya sagesse. Donc tolani mama oyo aluli ba cause
que ba mère ba comme ko déclarer ba mère ba comme ba raison ba pourquoi ba so que ne libanda ba mère ba ba pourquoi ils ont simba sauté pour se séparer les sous-soutés. Si on a tenu ba maman, bino ba séparer, est-ce que biso peut se séparer? Le lengue yo ozalaki. Le lengue yo ozalaki tango ozalaki na ba 25 ans, 30 ans. Na lo lengue comme lelo na 45 ans, na 50 ans, na 55 ans. Est-ce que vous allez sûr que papa pe masolo na ndenga azoka yango na lelo sa ndengi moko? Vous êtes sûr? Pour se lembaka, njoto lembaka. Tout le monde a ba muscle tant que jeune garçon ba muscle. Par exemple le Schwarzenegger. Le Schwarzenegger ba Rambo. Ba Sylvester Stallone ba Rambo. Umule tanga wala ba jeune ngona lelo. Elembia ningo ba njoto lembaka, njoto partout elembaka. Ningo so bina papa be alemi ndenge be maman lebi mais bino bo remaka kate pona nini? Bo remaka kate ne. Eza ka ndenge moko. Yango semaka moi ba traitement tous les deux côtés, moi ba traitement tous les deux côtés. Nako bete moi di solo moko. Tant que tozalaki bilenge. Tant que tu poto na bane 80 ba 82. Pourquoi na komi na 85. To bana lo banini o mindele balemba avant. O mindele ba ko kama kamona te. O mona mindele moko bo ya 30 ya 40 albaneka o nga wan. Ezaki penda au monde en fait biso tous c'est la mindele to yeba kite pourquoi pour biso to ngeba to tina mboka moi bilei na biso sali ki no konjo penza au monde ba vie penza c'est non monde ba vie na biso penza ba vie na biso penza ba vie na biso ba vie brassi na colonne ba vie penza do ki deux fois te ba vie na ba vie Chantal Malebo donc deux fois te ba vie na ba vie ko mais lelo soko tuna bango lelo est-ce que lelo na génération na biso lelo ba misha maselo ba nimpiango ozu ba masa ba Jacques Ketana ozu ba Andoya ozu ba Malou de Vandom de ba masa tout lelo est-ce que tout ça sous bateau ya ba 3 nzela ba 4 nzela to comment ba banzela moko masa na ngai Noël de Bundes petnanga ema baka tout ça ngaba tbanzela moko pona nini to komi na ka oya mindele bazalaki na yango po bilei na baso ba chimie oyo te bomaka biso to zele ba former mingi sali ke no sali ke ebomi nzoto romona te kuna ba mabumu romona donc na misala oyo to salaka biso to yeba te po biso cerveau to sala te to ba social to sarate to en formé on se sentir que non ngala se ba to sala na Leverkusen awa masolo na so beta masa na ngai kulutu na ngai emando ay biango debola de Bundes vi na ngai yu de Bundes na vi na ngai fidèle na Paris. Tu l'as na ba vie zadik Nova vient nga Romelo kwa Ikondo na foito zalaka na je moko boya no yana na mwasi na ya mundele. Ce qui mwasi na ponio donc ponio. Boke bani po ye pero na zakina ba lelo surtout tali lelo hande ba age nanga ba 50 quelque mais da ina ba 30 quelque boy ba 40 boy wa ba 40 bilo mande mwana mais tala ka ba possibilité bo kena parler bo sali masolo aux yeux peu moi et parole na yo bozongi zona mindele ba yuma banini mais abana lu a sécuriser foyer na ye aboyi mele kenda ga ma sécuriser foyer na ye c'est compliqué ka c'est très compliqué comprendre yango tout ce monde qui mondela na oya
makambo na beta ba vie na nga de bola de bundes ba yebiango na vie Romelo ba ko toujours mususu to kenda be pas vie Romelo ka to ngaka ba de bola ba kisimo tere ba de bola ko ta ba mabala na bango na colonne to tikala ka ngana vie na nga Romelo ko ikondo to fanda ka be pas bala mo ku jona yo so vie Romelo ka so ko commence ka so déjà na Marie-Louise Bolumbu na parler via le big no a expliquer ba ni ba récupérer nga pro petit ba ngulu bum masolo sala ba ni banini sikasiko yebisa ngai yo lelo so na 40 lelo to la vérité lelo na 40 45 50 ko aso masolo te to komika nengi moko na mindele oyo tukuta to seka para ni to liaka na bango biloko moko to komosa na bango misala moko to komina bango na régime moko to soka na bango malili ndenge moko moi ndenge moko to kota na bango na bakafa fu ba aldi ba neto ba plus biloko to wana ba supermarché do kinyo ba reno njote kufi koto natalisi ele koni ne sali ki lelo ba mère ba ko réclamer mais to kotala ke ba père na biso ba père na biso tango bazala ki nanu ba bolengi ba mère ba baki bilei ya ba papa ba mère na biso ba baki bilei ya ba papa okomona ke no donc d'abord donc mère la bi kaka mère ala meneka ka ngombe mère ala meneka ka ngombe mais okomona seri moko bo soki ngombe toki asali sauce ya papa côté mususu asali sauce ya bino bana côté mususu soki nous vous comprenez mais comment mais asali système oyo père sauce mususu biso kaka mais ya le même système ka ya ngombe po et pas ya père mère asali bikila mususu mo ba makaso ekoti na kati ekoti mo ba kimbiolongo mo ba tangawisi na ba mondongo ekoti pona nini pona ko traitement ya masolo donc mère to comprendre que non français la traitement masolo wana pour ça la que non moto na ngala toujours na bo pikliki bonjoto et là qui bit ba système wana omona ba tu vois là on ba weekend on a vraiment samedi mère penza asali batanga wisi ba nini atia on a mo gobele moko boye père penza panza na point azoko beta penza donc ce monde qui non pour eza la traitement ndeka tu sala traitement ndeka tu sala traitement njoto monde na beti kitoko pour na so bimisa neki beauté ya libanda mais ese nga pe ko sala traitement ya kati pour bon ça fait kati pour mi système la biso la kati et que ça la moi il faut toujours ça la entraînement et tout ça fait entraînement et ça la maka to bra relaxa mo na ba fitness ba traitement ça la maka na o système wana po mo na sasa que non bo pikili ki ba tsoto peut-être fandi penza donc et puis ça suma comme sou ndenge maman na lobby et ça makambo pe ya dialogue et ça pe makambo pe ya ko solola ka mingi ya ko talisa ka vous comprenez il faut se comprendre que non mère nanga asuna ashuna ibla qui était maman là comme na âge ba comme likola 40 ans donc il faut na que na système sous je veux perdre le bagage il faut bagage papa na ngai pe le là comme na asuna 40 comme na 50 quelque il faut na créer système sous déjà comme dialogue tout va la to sur la ka pande ko na ngai donc muni na yi poto total ça masolo oyo donc il faut to mettre ka masolo oyo mingi pona ko zongisa po muni soki harmonie na ndako za malamu bana pe ba kokola malamu bana ba kotanga malamu okona pita biso to donc ne musala to travailler na se mais peut-être aye mon pe no kitoko et puis ba père juste faut to tira ba travaux forcés to sala bon beaucoup ça sukate mingi ba sala ba travaux forcés na système ka na to nganda kuna ki okona ku fotiki palamu ola na palamu te okona buka di ba mère na biso ba lingaka le yo mère on ngaka soko o sala de ko sa famille na poto para ni ba de non soki ozu ngulu wana ke non mobala betu na poto travailler pour la libota na yo moi si mobali na wana bana oboti aba to peut être faut ko aider famille mais na système ya on voulait mi pesi na vie na bino na musala mingi ala bozo ba tiki bozo ko bimbo matambo ko mo ba 50 60 ans le bobukani le to zo mo ba mère mi ba otambla ko tenga ma
ba père wa tamla ko tengama donc ya o se ngape force na sport pona ko longola boro oyo ozomona donc ngai na sala d'abord na tamla ka mingi na vélo donc na tamla donc place ngai na sala ka na bisi tellement na porte ya boulot na ngai mais na préféré na tambola na vélo ça rend 15 minutes na sala que non sona que 15 minutes sont 15 minutes na sala entraînement et puis nous la sala ya ko tambola tout sala que zo aider en joto et puis na sala 3 fois par semaine na sala 3 par semaine na sala na studio na ko sala fitness et puis na sala au moins 2 fois par mois dimanche na gala ko nager na gala na piscine na futi na 7 euros na kuti zauna na nager pourquoi le so est sûr que non n'empia mon demande bino n'empia ko ba 55 ko dimati pour l'année zo ko milenge la na zo ko mi batela donc biloko lote ba koso donc taso na mo ko mbala mo ko fuma na sala taso 6 mois na lenga fuma mbala moko pour nous éviter banya ba biloko na osala ke do oyo sala libumu ye munene na zo ko éviter donc na sala tuna mela ka ba te mingi surtout système émission de école de café 5 minutes c'était pour la monotonité donc na monique dans et la sang de chair en plus de 20 minutes na au côté na piste donc faut na kata mais semaine roya na robet la bino nini oyo alcool et ça la ranjote na biso mibale ba derani ne même la biso alcool na chimbo donc ya mona ya robet masolo wana samedi prochain boyo wana émission oyo on m'a acheté samedi na si bobo se me leva na 21h bande ko nanga en tout cas na ikeka to partager moi iloko ndambo mbote na ngai na petit na ngai kolo masolo oyo yo tala taille slim yo peut donc mabumu mani za yo mona za toujours en forme yo mona ga chouchou ya ka gado pa mala mo ga mona pa petit bimbi yo peut donc des photos Joe Francisco Taislim Santos Maluki sa bote na yo John Piango Emma Baka sponsor spécial spécial Papi Marciano na Suisse zo kanate Papi Marciano zo kanate masa na ngai bienvenue Mopao Mokonzi Richard Mozi bote na yango yo Jean Nongala na Yulish Jean Nongala bote na yango yo andoya masa na ngata la kata slim ando ya doki baboto na yango yo ando ya se na bossanité masolo susu bokoyo ko masolo ya bele penza doki lelo penza na sugi awa na kala système ya rien ko beta masolo pesa la victoire na biso toujours nunga ingeta Kalaba komi ko foto na samwe onayo Usman motema nango komi okamola lokola elamba oyo batandi na singa mpona nini yo kosalanga boye okomboma nasala koboni Usman Luvunga minyoko eleki nzoka ezalaka pasi olengolanga Usman orekile yango a zero okangolinga ya ofele lokola lipela na mikolo misato ndako ya bamanda kala bakomi koseka ngai kala bakomi kosomela ngai kala bakomi kofotola ngai nasamwe mpona yo Usman Luvunga nawa Leoni Sanduku omoni ngambo lukelinga Usman nakomi humilie nzela nyonso nakoleka rega Ban Afrique, ban Europe, ban Amérique, ban Asie, ban Océanie, ban mukili mobimba. Biso nyonso tous abonner ma sivema na Kianzila TV. Abonnez-vous massivement sur Kianzila TV. Bagage, ba télé-réalité, l'émission, nyonso etali culture ya RDC. S'abonner massivement na Kianzila TV. Bon s'abonner massivement Kianzila TV. tous abonnez massivement. Kuna bato kabino bodinga kabashwa na bino nde bokokuta biso nyonso tous abonner massivement Kianzila TV. kuna bokuta
bagag, émission, théâtre solo, culture sur RDC. Ah, vous avez décidé, vous s'abonner. Ponga, toi, na s'abonner. Kianzila TV. Tous s'abonner massivement. Yaone amu so aplikaka place ana boba muna pupulu bamnasa boba muna pupulu na badansi na ndena kota na beti boy na sali boy na kanya na beti na zoisu boy na lamyo kindi Qui a